Vraie chérie, vraie chérie. Botte. Oui, Bifali. Bifali, fallait à l'équipe Tokos. Aigle. Aigle, aigle. <laughs> Coucou la famille, j'espère que vous allez bien. Eh, bah, Tembet, eh, Bisopenko. Fali, pas les images du jour en mode studio depuis hier, l'infatigable. Il nous prépare l'album Rumba, la, le meilleur album de tous les temps. Et puis un album urbain. Alors, Abou ah, la studio, l'infatigable, eh, l'homme Abakia eh, continuera toujours que bosser. Alors, beaucoup de respect à cet homme. Eh, le respect s'impose. Cette année, on doit choquer, on doit parler. On n'a plus le temps de, de dispute, mais on doit faire le boulot. biso tolobanga na boulau eh, le boulau doit simposer le respect doit s imposer toujour yango nde elmar aosala pour la promotion de lalbum tokos de gold tooya wana mais naoloba eloko moko mpona bandeko oyo baolanda nga awa so yebisa nzambe ebatela ngai kino nakufa lelo te nayoka albom rumbe oyo de tous letems lmar aprometaki biso po soki ozate a ah, sok okatani orate zambe batela bandeko nyonso baolandanga po albom rumbe oyo ezoya bandeko nanga nyonso bayokango barate yango te po eza likama l elarti de alm toks d ld flipotr ecdlangagecodé ifaut to continuer toujours co consommer les 15 titres de la réédition oyo oh, ya baisela biso na tokos d na kati ya maibac na new baby falli ayoka apiquer silence laba le chefd'oœuvre de cet album achetons l'album continuans de faire le challenge continuons d'envoyer vos vidéos de cd1 to sala lokola bandimona biso baosala en afrique euh...

osomba ye makasi alors notika bino botala baimage bandeko na biso ya cameroun nde baza na radio télévisio bazosala promotion ya l mara l professer depuis cameroun commeça toseretrouve après bomona exemple nini bandek oyo elenge nini bapesaka biso nde basoutenera falie poupa basoutenera yi voma na motema na bango mobimba alors nakotika bino botala nga nakoloba mingi te mpo soki nalobi mingi mba nga pasi Nazanino, qu'on retrouve également de ce côté-là. Yusudu également fait partie de ce magnifique projet de 15 chansons. Et là, on a écouté encore le titre 100, 100, oui, 100, 100, 100 d'ailleurs, qui passe euh, en, en fonction. Alors, Thiel de Deluxe, comment tu vas faire Ouais, je vais très bien. Parce a... La team se porte bien Ouais, la team se porte bien. Est-ce non euh, Ouais, Sugada dit est ouais. disponible. En fait, tous les, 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 les sons sont déjà disponibles ouais. sur des plateformes de téléchargement sure. légales. Mais <bibliqué> maintenant, euh, on a le CD physique ouais. que euh, tous les fans, tous les warriors, ceux qui veulent s'en procurer, ouais, ouais. peuvent euh, contacter et avoir la euh, CD. Alors, Madame c'est pour avoir donc, pour le CD, il pour vous m'appelez hein, directement, sur ma ligne, hein, au 680 Voilà, ça c'était ouais. nos amis ouais. warriors et à Cameroun. Prenons quand même l'exemple, il y a Bandi à Cameroun. L'Afrique francophone, euh, la musique de Fali Poupalelo, ils ont vraiment consommé la...

na cote d'ivoire mpe falilipoupe pa, passage na ye alekaki bawarier mosusu baprofitaki na ba, ba, présence ya si artiste otana ndenge ndenge nini baartiste asignelaki bango baautograhe badedicace na bacd na bango bomona ba, bino ba, moo ndenge ezalaki elekaki bien makasi voila le passage de l'aigle en côte d'ivoire ba warior à côte d'ivoire ba profite aqui vraiment ba dédicacer ba céde na bango ébélé e esali bango e bien macasi alors le mois de la femme le mois de mars bamama e bamama totia maboko bamama to, ba to sunga libota bamama to somba bacd oyo eza mwana biso e puis bapapa bo accompagne biso bamama na mwana biso tosomba lisus bacd makasi achetons le cd je suis là si vous voulez nous contacter vous êtes en dehors de la france boza na posa bozwa ba cd uniquement na france o contecté nga na numéro na nga ya plus 33 580606 ars noussommes en france oussommes l tokoaide yo toosombelao ba to bacd tokotindea yookocontacte bandeko nyons oyo basalelaka eh, fai promotion baza surtout biso toa na france tokosala ngo tokosombeao bacd raimntma oyo to toza na osa bamam ot

poso totie vema na época lelo na aleki fali na bacontrat aza te na aleki fali na ba événima aza te ali aleki bango nyonso na bakontrat aleki bango nyonso na ba évenima aleki bango nyonso na koteka teka nde beta nde somba nde yemba nde eh. déjà plus de d0 millio decout m de srimpardo sur 10 hares uniement je dis sur 1i hare ici hein? sur 1ix haires alors c'est bien nou c'est les chiffres qui parle oyegaa olobela fali toye totelyo chiffre c'est ça la musique easu lo ko a musiqe akala te oyo ezalaka bozo sala bapiratage bozosala maman boe na geta

Ha, fali palmares naye ekomi opese makasi ekomi vme koleka may tobona biso kaa koshoke bato tosalana soma na biso mai boyeba yango le succè ya fali moto aokanga yango azate mpo nzambe deja soki apamboli nzambe soki apesi afungoli nzela atayo nan ye okanga bakangaa mopepe te aceke okoya kolimwa pamba voila la famille euh, pour le mois de la femme bapapa bamama j espère boyoki nga mpo ba, ba, na bandeko oyo baza na mposa bazwa abonnement prémium payant na spotifi baokoka te vraiment bocontacté nga na numero na ngai susu nayei korepetele bino pls33 75808 73 26 olingi o changé euh, abonnement nayo ekoma ya france contacté nga na numéro oyo napesi 33 758 08 63 26 o contacté nga na koexplique yo olingi osala carte cadeau contatenga nakoexpliqueocommentce kosarapo naspotifi yangona ande mosala toye kosalela artiste nous nou sommesl pour faire la promotion nou sommeslà pour parler de proese artise nou sommesl pour défendre l'artiste non pour abaisser notre artiste inutilement non pour critiquer oui les critiques oui on peut critiquer dans le bon sens mais non koya ko diminuer artiste koya kofinga koya kokita oubienolimsi ou, artiste aexiste te parceque la cronique musicale ezabongot chronique misicale eza koyeba ndenge nee kodefendre kovalorise ba artiste na biso komema bango bazala bakende lsusu liboso basala su maamba malamu no bacronique ya debale oyo oh, aleloy

pense binou oui mais oui, les, les gens pensent que tu as tu as plus de football au les gens oui. pensent au début j'avais dit ça dans ah. le bac bien mais les gens pensent que yo plus dans la journée ça va à côté mais quand tu non, dis non, ça non, tu, non, ça non, tu dis le contraire mais pas toi le bar les gens pensent dans la binou non non je ne sais pas côté dans la journée ça va on va comme ça va fallir et les journalistes vont dans maile base neutre parce que le tu faut dire la vérité soit on va neutre qu'on critique fallit parce qu'il il y a des fois on moi je joue moitié tenir mission journaliste l'homme n'est jamais parfait fallit

voila les journalistes intelligents biso bayeyo toyaka tolobeli artiste fallie poupa todéfendre aye tolobeli makambo na ye totalaka mingi mingi chez biso mingimingi bizaka bongo soki biso toyaka ya moo boye

zala vraiment moto abongo oyo elobi ye moko journaliste intelligent et neutre chefali basombaka moto te yo moko ozaloba magamba solo alors c'est sa

N'a même la bino à warrior forêt vert officielle pour défendre l'artiste Fali Ipupa. Nous sommes là et nous sommes toujours prêts au panza sangou ya Fali ou rien. Alors je vous dis à très bientôt à la prochaine euh, émission et ça la bien ma cassie. Bisous bisous bisous. Bye bye.